Ndavilela Tata Nzambi mfumu wetu Yesu Kristo Tata Simoni Kimbangu Papa Kulutu Papa mfumu wa Mbanza Papa tufukamane mvutana matondo nge Nzambi tuwase imwana ndavilela nge tukebelenge Papa fuda mvimba tumusinikia watukebelenge durant toute la semaine Papa lumtaunta lumingu kina beto bana batu na tombuka kala kitu adenge Nzambi to musa sabikia kungu sansina itambula mana mangeye buna tubasili programme Papa mjawuni kalimingu maforma kama basili sambu na suka beto tu yasili programme Papa tukubogele kusuwiza wakala yetu kintwadi buna tusimu na nkumbase yemwana mwanda velichini nuvonge wizira fulukiki utugeni mana mangeye pasu wakala yetu durant tout le culte Papa sadia mtondita pasi ngezi nzampasi bitindwa kasi mvita mpasi kantukera vonge wena katuna yiwo karinge sotorama tukondolo ngevuna lomba sikavelo tomba sikamona kontra sikazibudulwa unambitu bama utanzamu na muntu ndo aturi lombelenge biratamule mana kalombele balomele fribyan kampe bigampo wakaliba bina mzinzo mpamzanzia mtupitani maboloko bageni kwange bigampo wakaliba betimtu matura fluski minuvunga na yeto afulukinge mwingi taratema kuna meza sikafudikila bika wamfuata mpisimana kavakisa muna nuandi matuwa Nzambi tuwase mwani mwanda virila kala yetu Papa ututegeni mahutu fundi makasiko utusina nlevo utuvanga mwana muzorange utusina nlevo tuibana bavu ututegeni makwesi tukuenda katuna iswa mna nkao swa mga tuingie kwa nwadinga utuvanga mfani kiaku idina tukubogela ntaun zao swadi watauna lomba sikavelo tomba sikamana kontra sikazibudulwa donc quelques jours Papa nge so disise mna kini tupakulitu mna kini tukwarusi range Nzambi kwa kumanga kufiva Papa mna bika Nzambi wakala yetu Nzambi kuna 17 na tika le 22 mars range Papa mna bika simu vunge so wakala yetu so tuvuata pastaka buna buzolange tasa salika buna buzolange kina kuna ntwala samu kwa Nzamvimba Papa ubambe musambu beti mkutu wa fulukiki alilo ravuka Nzamvimba mkumbase imwana velela. Amen. Nous allons faire notre première lecture. Nous lirons dans le livre des Psaumes, chapitre 15. Nous lirons tout le chapitre. Donc, il est du verset 1 au verset
12. Non, verset 5, je voulais dire. Verset 1 jusqu'au 17e verset. Mukanda mi balé à Mose, mukaputuku mi balé, tukubana nanjira ya moko, kino nanjira ya zominasa. Ne prosternera point devant elle, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour les sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Nous faisons les prières d'intercession pour intercéder pour ceux qui sont malades, toutes les souffrances, le cœur et toutes les calamités qu'il y a dans le monde. Nzambe papa kisulukele lukelu, Nzambe papa lialunga na kiangani, Nzambe papa liangenda kuntima. Papa tobengi bino misatu na tongo ya lelo katikati na esika. Papa na kokite
nakoki te ngai mwana oyo nazali moto ya masumu papa, nasengi bolimbisi limbisa ngai kotala mabunga na ngai te papa, natongaka nafingaka papa na ngai moko nakoki te, nasengi bolimbisi epai na yo nzambe na ngai. Lelo naponami liboso mpona lela pasi ya banzoto ya bato mpe pasi ya mokili mobimba papa. Papa tolakisi yo mokili na biso te papa, tala pasi ezali katikati na mokili. Papa olobi nini? Papa olobi nini soki toleli epai na oto tokolela pa ya nani? Nzambe mosusu azali te bobele yo papa Simoki Mbangu. Papa Simoki Mbangu tomitiki na maboko na o papa tala pasi. Biso pe bato zali na kati na esika papa banzoto na biso ezali malamu te papa bongisa. Papa ta na ba hôpital, ta na bandaku, na bazamba papa tala bana onde bazali kokufa lokola basoso papa yo lobi nini? Papa liboso topesi bino merci pambate bolingo na bino ezalaki monene kati na biso bato masumu papa. Na katikati ya butu biso nyonso azalaki bato kokufa me na mawa na yo mpe na bolingo na yo osili kolamusa biso na ngonga oyo ya ntongo. Lelo ezali moko na yenga bandaka nzambe nyonso ya mokili mobimba efungwami no bayebi liloba na yo, no bayebi liloba na yo te papa, bazali kokumisa bele yo papa Simoki Mbangu. Nzambe na biso toloba nini? Tokosengaka pa ebandeko na biso bazali na bapasi na bopito na baboloko na bisika ndenge na ndenge papa bazali kolela epai na yo tata Nzambe. Tokobosanaka pe te mama na biso mama Neli ya solo tala station aza nango ya pasi. Meme ngai ndenge naza boye na kondima ngo te mbula na monaka pe pasi papa boko kosalisa ye boko kolongola ye bisika wana ye azali na hôpital bozongisa ye na ndako na ye papa. Naloba nini? Talo eza koleka na kati na lingomba na yo papa ezalaka te. Lelo tokomi kofingama tokomi kosekama mokili mobimba bazali koseka biso, mokili mobimba bazali kotala tala bakimbangisa makambo bazali kosala. Bata groupe de prière kutu baza koloba nini tokende sala sacrifice mpona bato wana toteya bango po te bakokobongwana de biso mitoko koteya bango me bango bakomi koteya biso mpona nini?
tozali bomoko te papa yo osili komona makambo esilaki koleka ya solo papa na biso na nkamba yasilika kobenga mama na biso ke ya solo boya bino nyonso no tu na kati na lingomba boya tosangana mais lelo ebaluki ekomi bongo te ekomi bachantage papa atani bazali koseka biso tata nzambe oyo yalike tata Simoki Mbangu oyo ya solo asangisaka batu akabolaka batu te kasi tomoni batata Simoki Mbangu soki ya modèle nini oyo tozomona tozocomprendre lisusu te okende banzela bazopose biso batas de questions même na bana na biso moyo korépondre ezali te soni ya boye papa ya solo bino bosilaki kopona bato misato mais lelo bato misato wana basalaka te lelo bakomi kobenga na bato na kati na ndako ya nzambe meme na nkamba bato bakota te nkamba wana aza koloba ezali ya banani bamikolo ya nkamba kutu balobaka te bavandi nie kasi lelo nkamba bakota te libota na yo bakota te bamboka bato koteka bato baza na droit ya koloba lisusu te tozokende wapi bana tata Simoki Mbangu ya so tofungula misu tata Simoki Mbangu oyo alata liputa asalaki bato mabe te asangisaki bato mais lelo tokomi komona tozocomprendre lisusu te posa ya kovanda na bandako mais soko otali posa ya kovanda na ndako eza te tokokende kaka tokona kobunda etumba wana komona yo tata Simoki Mbangu kutu bapekisa na kati na ndako ya nzambe kokoloba lisusu te tomona makambo ndenge wana wapi tala pasi ndenge esili kokotela biso bana no bakolamukaka 5h du matin 4h 3h po tokende kosala basalera malongo kutu te tala ndenge bamindele bazali konyokola biso mpona nini faute na biso moko tata Simoki Mbangu yatika kotika makambo nyonso likolo ya mesa tokama tobaloli tosali na ndenge na biso moko ya solo tala ndenge pasi ndenge eyeli biso papa tokokende wapi tosala kutu eloko moko na Afrique te mais lelo soki babengani biso awa tokokende wapi tomoni eleki na États-Unis baprésident baleki kuna bakanga kanda ya libela bakomi kobenga na bato bongo soki lelo Marie Le Pen aleki tokosuka wapi meme oza na mokanda bakobenga na biso nzambe na biso sangisa biso yo sangisaka bato me ndenge nini bato balingi te tosangana likambo ezokamusa bato ezokamusa mokili mobimba papa sangisa biso toza na poso tosangana toza na poso tozala mutu moko ndenge bino bozalaki bolobaki boza bino misato bozalaki mutu moko me mpona nini biso toza mutu moko te na kati na lingombo oyo makambo euti wapi makambo ezowuta wapi nde nazokotisa makambo ya kindoki na kati na ndako ya nzambe oyo ya kofingaka bato butu moi bato moye batala kutu bafacebook ezalaka susu te tokoma oyokilako kaka oyebi ezalaka te eza mawa oyo ezoleka na kati lingombo oyo eza mawa esalamaka te papa mfuma ndeko lamuka yokalaki lisuba kofungolaki mpo talaka makambo ezoleka na kati na mokili kokanga te papa paseleki kokanga te fongola misu na yo ndenge ofungolaki moko mpo talaka oyo ezoleka na kati na lingomba na yo papa ezalaka te yokela biso mawa salisa biso sangisa biso tokokozala mutu moko pasi eleki tokokende wapi papa tozala esika kokende ezali te papa malongo pardon sangisa biso papa pardon lekisa biso bakotambwisa biso na kati na lingomba na yo papa mfuma longo pardon pasi eleki lukuta eleki na bandako ya nzambe tozokomprendre lisusu te kimi na tosengi na kati na mokili mobimba papa kimi eza te na Afrique na Europe na Amérique na Asie na Océanie kimi na mitema na milimo na biso kimi na kati na lingomba na yo na komo na bino misato ya nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo
Psaume chapitre 15 totangaki yango mobimba sima na yango toyei kotanga ndenge toyebi ezali momesano na biso na mokanda ya mibeko na Exode 20 tobandaki na verset 1 kino na 17 toyebi yango ekotangamelaka biso nde toyei kosukisa na mokanda oyo totangi batata na bamama tokosenga surtout biso bana ya paroisse ya Vitry tozala attentif parce que mateya na biso ekozala non seulement circonstanciel ndenge boyoki eleki na mabondeli awa mais ekozala pe illustratif, ça veut dire ndenge papa mfuma mbanza bandai koloba ke mbika isantswa ngako mabe bakobokolaka yango te. On n'aménage pas les mal. Tangu batu baza ko kona mabe, faut que za na ba preuve oyo bino boko pikola mabe wana. Sinote mabe ko vanda libela. Totanga ki mukanda ya nzembo. Mukanda wana ya Psaume 15. Eza ko pesa ba condition batuni ô Éternel, qui habitera dans ta montagne sainte? Nani akovanda na hema na yo? Ba pesi ba condition. C'est lui qui dit la vérité, qui pratique la justice, qui ne calomnie point, qui ne jette pas de l'opprobre sur son prochain. C'est lui qui, même si lorsqu'il a fait un serment qui est à son préjudice, il ne se rétracte point. C'est lui qui, lorsqu'il a prêté, il ne demande pas des intérêts. C'est celui-là qui pourra demeurer dans la montagne sainte ou dans la maison de Dieu. Batata na ba maman. Biso bakimbangiste toyebi ke oya biso montagne sainte ezali nkamba. Yerusalem ya sika. Oyo Yohane amonaka ekitaka nesanga ya patimo nzambe alobi ke tala tabernacle nzamba koya kovanda na bato libela na libela. Toyebi Yerusalem ya sika nde montagne sainte na biso. Me balobi nani ya kovanda kuna? Kaka oya alobaka solo na monoko na ye. Oya kobukaka lokuta te. Oya koyinaka moninga te. Akotongaka moninga te pe akolobaka mabe pona moninga te. Batata na ba mama. Tolobaki ke mateya na biso ekozala circonstanciel. Tolobi bien que oya biso Yerusalem montagne sainte na biso ezali nkamba. Jamais tokotika la kowanga na kayango. Me banani bavandi kuna? Biso moko tolandi eza koleka. Yerusalem ya sika nde pa ikimia ya mokili mobimbe ko uta. Me na Yerusalem ya sika bato bakomi kotelema tina tempolo ya bilaka aza koteya bokabwani aza koteya koyinana o nkolo nani akovanda na hema na yo nani akovanda na Yerusalem ya sika bampangi nkamba Yerusalemi mingi bakanisaka soki avandi na nkamba si akoti likolo te okoti nanu te parce que okoki kozala na nkamba na nzoto mokufi okoti nkamba te
toza bana mikete na lingombo yo. Papa Diangenda yebisaka biso mingi bozana ba cassette wana lobi mukolo mususu papa ki solokele pasi elekiye abia anonga na lembi kozelaka makamu na bino yo nazongi na kendo kota na ngana nkamba to yebi lisolo wana biso nyos na ngana za na DVD wana na ndako papa ki solokele ya grimper mur a sauter mur papa Diangenda mutaloba yango a grimper mur akoma mfuma mbanza tunie wapi mukanda papa leki apesi yo zonga. Est-ce que les surveillants sont à poste 1? Est-ce que les surveillants sont à poste 1? Papa qui sont à monter mur. Kamba Yerusalemi, banani bakovanda na montagne sainte, kaka oyo balobaka solo. Yangwana, tango yo vandi na nkamba, oza kosala masumu. Pobiso yebi bolimbisi ya masumu ezalinde kuna na nkamba. Yo zo sale lango na nkamba. Bolimbisi na yo kozala wapi? Bolimbisi na yo kozala wapi? Po mingi to mona ka ngai bembe na nga foka bakunda na nkamba. Me bakepe ko kundo na nkamba to yebi ke papa Diangenda. Yebi sabiso ndana bosani aza mundimita wake ya kotsaka batu mercredi chaque mercredi. Ndana mona ka pa ya zo kotsela ba. Bavandi na nkamba kuna to vandi ebele ki voit que papa ye wana lero ake ko kotsa batu. Est-ce que yo posa na yo ezali nini? Biso posa na biso ezali totonga nkamba na bonzoto pe to kota ngo pe na molimu. Metango yo omoni kaka ke nkamba ya yo eza selema ya nzoto eza ya molimu te oza kosala musala ya mpunda. Pe masumo yo oza komema kuna. Nkamba Yerusalemi ezali pona mokili mobimba. Moninga moko mukomususu ayebisanga ya walero wana ngana ena opoto te bazaki soki na perneti. Papa Diangenda ye amoni bakangi porte ya église abengi ba papa yef. Mais comment on a fermé la porte? Oh papa ici parce que nous il fait froid. Ah ben ah oui. On ne ferme jamais la porte de l'église. Yo lobina songolo pakala yo kokota na nkamba te. Yo si okoti kuno longi. Toujours kapé bako bimisaka binote. Bozo bima kapete. Bozo bima pona ni po bosali malamu. Ovandi na tempelo ya bilaka. Oyo biso batata papa Simon Kimbangu ba mona le 6 juin ekiti ovandi na tempelo wana ozwi micro okote ya koyinana okote ya bokabwani na Yerusalemi ya sika. Oh nkolo nana kovanda na yema na yo pena makambo zoloba na lokuta oyo zangi preuve ndenge na lobaki bomona kitango natangaki psomo wana naza na place moko na insistaki parce que psomo tokoyo kaka eza banzemu normalement tango bana Israël babimaka na boumbu ya 430 ans na Égypte banzemu nde babandaki koyemba yango wana mais lokola ba note bunga yango tokoma kotanga yango mais sinon c'était des chansons. Si on aurait retrouvé des notes, sinon Papa Eric pourrait nous mettre là, on allait les jouer. Mais on a perdu toutes les notes, c'est pour cela maintenant on lit les psaumes. Mais nous, les Kimbanguistes de la parole de Vitry, un verset nous intéresse dans ces psaumes-là 15. C'est lui qui ne se rétracte point lorsqu'il a fait un serment, même si ce serment lui porte préjudice. Oyo, tango asi alapi ndai, même ata pasi ye pona ndai yango akozonga simate. Papa mfuambanza bandai ko loba na libonde linyoso, si lutwa savo kana mpasi kana wete yisu tulanda. Nous avons prêté un serment dans le bonheur, tout comme dans le bonheur, nous suivons Jésus-Christ et Papa Simon Kimbangu. Le loyo ngana yo mwana ya Vitry, mwana Papa Simon Kimbangu. To biso objectif oyo mama atelemelaki abibandeko bokabwani oyo et c'est sali 15 ans to continuer ko vanda kaka boetala passe ya mukili et pourtant to yebi que ba papa baloba na biso soki kimi ekoti na lingomba te mukili ko bonga te tala passe to yoki na mabonde liao mama telemi habité bampangi likambo trop c'est trop 15 ans. To l'exi ba centenaire ya ba papa qui sont lequel leki dans la division. Il y a papa de Lungane leki dans la division. Na ya papa de Ngenda susu bampangi to meka ko sangana. Ba oyo boyo kena kiye
toyokela ki na biso toyoka ki na sima nde toyaki awa pona ko luka nini pona ko luka bosangani unité kimia bolingo meta lelo ndenge toza ko fingama je vous dis des injures impossibles soko za penda mondimité et na ebité soko ko sala nini ba mususu bazui même décision baza ko loba pe azaki mbangiste abombanité alobi d'ailleurs si na bongseli bino ba dossier ba fichier moko awa na bandoko lexa ba dossier na bino ba vi na bino makambo bosala pona nini kapo biso to boyi bokabwani omoni ba intimidation wana objectif ezali nini o se rétracter o lemba o tika parce que mituna nanu mwana papa Simon Kimbangu na paroisse Vitry yo sali mutu wana lokoti boswanité bobundité oponi nzela na yo mais pourquoi asa lelo ba dossier abinazana dossier ya moko ndenge boza kuna na Vitry na ubanda ko bimisa yango papa lokwa yo za mopetu yo nde mutokoki bimisa me biso to telemi obena nzelo yo nzela ngweza nini bolingo boyokani lingomba ezonga bomoko makila ya papa Simon Kimbangu basangana pamba te soki bango basangani te batata to kosanaka soki bango basangani te lingombo ekosangana te yangwana nazongeli lisusu ke c'est lui qui ne se rétracte point lorsqu'il a fait un serment batata na ba maman tozali na nzela parce que moi, il y a quelqu'un qui a dit qu'il y a une seule chose qu'on ne peut pas tromper dans sa vie, c'est sa propre conscience. Mais tout na conscience na yo, au sali nini. Likambo ya ko se rétracter. Ya ngona ba maman na ba tata, photo za kanampiko. Moi qui vous parle. Na ba wo ba ko yoka ngai, bino bozo yoka ngana wo ba yebi ngai. Et tumbo ya likambo na bandango depuis 2006. D'ailleurs, ceux qui n'ont rien à se faire, baninga, nakasile, oh, bakotala ndani, bakomona, soko tuninga yo zaki mbangisa wapi. En ce moment-là, je me disais, nazaki mbangisa fait 9 égale 1. Nyoso, nenga nazolo bo ba yebi nga ba yebi yango. Na ba papa ki na ba mama mari tout ba yebi. Babenga ngaka 29 égale. Elaxini ngabi, ngana kangisi na 26, na 3 na tibango esika moko. Nazana bokabwala. C'est depuis 2006 batata na bango. Nazui bitumbu ya ndenge na lingomba. Na sui bitumbu bino bomoni ezaka mutu afingi yo na Facebook mais ngai balongola nga na église pona likambo ko ya lisusu te basalela nga mukanda na zala ngona pasteur paroissial ya Saint-Ouen vous vous rendez compte batata pour ce photo te yana danger commis oh papa dialunga na baki mbika isantswanga kodo mbi bakoni penza mabe bakomi ko sopela ngo mai batia ngo bangren chimique et mbi ezokola. Alors attention. Mbala liboso balongoli nga na lingomba. Bampangi. Seulement parce que nous disons que les Kimbangistes nous avons une mémoire courte. Na sala nini, na bundaka bitumbate, na sala ke kobote. Na loti ndoto papa dia ngenda ye koloba na ngai, mwana na ngai. Nga na zaki partisan ya conflit. Moi. Mais pourquoi nous oublions les choses? Tant Viroflé zalaki. Viroflé na Saint-Denis. Papa dia lungana atiki biso na nzoto tozo sangana na Aubervilliers nana zai kote mote mutila moko ya telemite bo luka mate ya wana bo mona comment na zai ko alime fait na conflit oyo. J'étais parmi les partisans to salaka un mois Virofla a eu 2 dimanches Saint-Denis a eu 2 dimanches ceux qui ba papa ndiong ba yeba tei Saint-Denis a telemi bien le botia mote mutila alongola nyoso wana lelo to bosani yango menenge balobaka ke buya lembiza ya makinzambi kwenda kaka ya yelenge kanti muna lumbukina ya wawana yemvuluzi la nuit du 5 au 6 avril 2006 papa diangena na ndoto alobi nanga mon fils je suis venu te dire quelque chose. Ngana zaki na yebi ke mbala moko na ngai na longola mwasi na ngapo ayaka na CD ya papa Armand na ndako. CD ya muziki ya nzambe ya papa Armand yembi pe kaka bambiyame banini ba seloué na bi oye ko kotsela nga satana na ndako. CD oye la wate. J'étais partisan de ces conflits moi qui vous parle.
Mais la nuit du 5 au 6, papa est comme mon ananga lobi, kende ko luka maman Nsalulu. Bana papa simoki manto landaka likambo. Kende ko mon anana maman Nsalulu. Loba na ye asangisa bana. Bana na biso ba yebi likambo to tikaki. Yepe maman Nsalulu ayebi. Asangisa bana lokwa balingo to sango te a rappeler bango likambo ango. Abi mwana nga tala maman Nsalulu ndenga lembi. Foya kopema. Mais ceux qui toye ko joye sikoyo, maman Nsalulu akokundama na nkamba te. Mais ceux qui bomeki ko kunda maman Nsalulu en dehors ya nkamba, tala boko sala boy. Parce que si ce conflit ne prend pas fin, maman Nsalulu ne sera jamais inhumée en nkamba. Batatana ba maman na 2006, qui pouvait croire? Qui n'est tozao? Je suis allé partout même en nkamba, personne n'a cru. Toute personne m'a donné 2 assurances. Tant on a kei ko lobando to wana na keye pa ya mama Marie Mwilu mutaliboso na kende mama tala makamunga na moni abi papa motemza ngana boyi na nga problème papa na ngai dia ngenda lobaka na nga poto zoteya alobi papa motemuzira papa mfuma longo aloba na nga soki mutu aye ko yebisa yo ka moni tata na nga simoki mbambo amoni mama na nga Mwilu amoni yaya na nga kisoloke na yaya na nga dia lungana na ngai dia ngenda amoni biso soka kosite amoni biso Satan la take longi na biso te omona biso na ndoto omona biso na vision soki eza biso kosite eza biso malobi attention na mungongo au conseil ma Maria Pieranga abisoko yoki mungongo attention il peut imiter notre voix mais notre figure impossible et yela kinga somo batata na ba mama na vanda na Evry na kota na Evry na 2003 mais na yeba ki ndako ya mama Nelite na kindo sa nini puis c'est des partisans ya Bokabwani na kei ko lukanda ku ya mama nelipa i mama kulutu azalaki na lobi ndoto oyo lokola papa mvila azwaki yango a médiatiser yango ndenga tolo bake les Kimbangi nous avons une mémoire courte très courte ba médiatiser yango j'ai été exclu de l'église lelo maman Nsalulu azawapi na mona ta mututa ya koloba papa mbote muzila oyo mona ke zaka papa maman Nsalulu aza wapi batata na ba mama et papa lobaki na nga soki to sali yango to ko payer tala ndenge tozomo même ndenge to vandia ti to lati ba costume nous savons ce que nous valons nous savons comment nous vivons dette sur dette découverte sur découverte passe sur passe tala batu ndenge baza ko kufa soko continue internet hotel obi mais mokili ezo kende wapi mais tozoye bate biso ndengai na yo mutu photo luka to sosola likambo tozana biso ko yebate to koti na ki fanatisme batata na ba mama to se rétracter te yami bale ba yeko longolanga na lingomba oza façon ko pia bino courage na sale le côté en plein centre d'accueil comme on a biso tanga mimitano basali nini basala ki réunion bake no yebisa papa simoki mbao kyanga ni azong sabandeko nae réunion ngo peto sala ngote mais mutu moko kaka zue sengo naye abengi papa ke tala batu wana basali réunion batu ngo bomona ki bango déjà po bazo bomba na sute papa lobaka mbatu mususu akobima na polele boye azomona ke azana ona butu njoka parce que ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible de voir un serviteur de Dieu nganga ya nzamba za ko teya boyinani bokabwani. Oh makambo buté bimi na moi. Non plus c'est pas possible. Ba longoli biso na lingomba. Ba komi penda exclu. Tout le monde a bino so atanga paroisse mo côté. Pona nini? Opo balobe ki basalaki réunion bien que to sala ngote ceux qui a solo to salaki réunion le réunion bo sanganiza ya mabe pona bana papa ki solo kele bana papa de lunga na bana papa de ngena bazonga bomongo eza réunion ya mabe malgré que nzamba zo kanga na telemi biso za lokola bangote baza ko banga esiko ya nzambe te na kota réunion wana te batu musuku to bakombo baloba to zala na bango na réunion wana na yeba bango ka l'air batanga ki bakombo na biso. Mais et nous avons fait 5 ans. Mais je ne me suis jamais rétracté. La télémela li kamboyo, bitumbu, ba discrimination nga bingai. D'ailleurs bon mon ngana kabola ti nazaki na kabola mwana papa moko te papa maye na kei.
maman Nelly abeli na kei na kabolaka te maman Christine donc parce que nayeba ki eloko naza kolanda et comme nazalaki patient nanani nanga na se rétractaki te tala pa ito komi lelo moi je n'aurais pas cru qu'un jour on a bien que na na sens na ba blague que 29 égale 1 njamba salisinga na kufite papa kotika ke pa ya mwana na ye moko habité tete likambo yo non telema nzambe akoloba kati na moto toye kotanga mibeko zomi na mibeko zomi toyebi batangelaka biso yango ntango nyonso toyebi yango biso kutu na nkamba babenganga parce que telema na nkamba kolia pondu eleki mingi bapesa pondu kombo exode 20 parce que zanga no eloko nyonso na nkamba me pondu bakopimelo yango te donc bilei ya mokolo la mokili exode 20 mais tokobeta tolo c'était na mobeko oyo ya mwambi elobi tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Okoloba matato lia lokutana moninga na yote batata na ba mama oza mibeko ya nzambe mais to moni batambolisi serviteur de Dieu azui micro na kati ya tempelo aza ko porter ba faux témoignage contre mwana ya papa diangenda oyo asengi ke azonga yo zui micro olobi d'ailleurs nengo za no luka ko boma papa simo bimba okangani donc loko luka ki obomé na musiko kokite siko lingo ya peno ya ko boma ye tata wana zana preuve et pas mama alinga ki aboma ndeko na ye papa simo d'ailleurs okotaka réunion yona bato opposition nganga nzambe bampangi tolongola sentiment ki mbangi se nyoso akoswa moyen ya kotala nous allons où Yazala qui est pas imama zoko ta réunion na opposition va renverser gouvernement kala la calomnie et ça se passe où en Kamba Yerusalem et sika elike ya bisonyo sezali ça se passe où na tempelo ya bilaka bampangi tempelo wana biso tozaki subana mikete sosito kolaki na inauguration ya temple ya Kamba mingi tozalaki fo mona cérémonie au papa diangenda salaki atamboli akoti aya koti si tata nzambe abimi akoti si nkolo donc ozo yoka corée de diriger zoyemba donc ozo yoka donc soki zo tele mayobi molimo santo azalia yoke ina tempelo wana ozo ko calmonie moninga poza ko bangelo kote matato li ya lokuta na biso pe o tozaliawa totika matato lia lokuta na tina ya bazaleni na biso toye kotanga mokana na biso totangi eza kokende kaka na mateya na biso ndenge tolobaki mokanda wana elobi nini lingomba oyo ya galati ya bagalatia mutatongaki yango Paul parce que Paul bien kazaki na ye apôtre ya Jésus te mais c'est lui au moins qui a fondé toutes les églises. Alors, dans le premier voyage, il a fondé 4 paroisses ou églises, on peut dire, et à Tonga qui peut na paroisse ou anato lingomba wana ya bagalatia. Tant que Paul a longé à Kéin Antioche, ba juif mo kankamba te. Mais oyo ba lobaka na 5 mois. Parce que yende mutate yaki. 5 mois nani ate yaki. 5 mois chaque mardi papa mbenza zo lobela 5 mois nani ate yaki. Si bien na kuntima mutate yaki. Donc yé mutatongi lingombo. Yé mutache base nyonso fondement doctrine ya lingombo. Mais lelo nini tomoni batu baye ko prêcher biso enseignement moko contraire. Yako yinana. Papa tiki biloko misatu bolingo et puis insista ngo lobia eza bolingo mibeko na misala mais to tiaki bolingo liboso pa mate soko za na bolingo okotosa mibeko. Soko za na bolingo okosala misala bolingo nde eza clé et le socle de toute église, la base de toute église qui fait se reconnaître l'église de Dieu, c'est l'amour. Il n'y a que deux. Père, pardonne-les, ils ne savent pas ce qu'ils ont fait. Mais toi, tu dis, il n'y a pas de pardon. Ba papa ba tikela ki biso biloko wana yo ye oye ko te ya mate ya je vous dis ya wana lobana bino apoboye papa ini to sokende
mbala oyo mususu tango balongoli nga na lingomba pona zonga condition ba pesa ngai photo yamba yo ndenge ba yambaka bato a 26 ngabi nga na kende 26 te bozali awa bolimbisanga bowuti kuna na oyo bakolanda nani oyo bazosalelaka biso bafiche soki mondimi moko aza na fiche oyo nga na sambila na 26 apiblie yango ata mokolo moko te natuni bango boko yamba nga na kende 26 te boko salela nga cérémonie wana poni babio le fait que pesa yi mama kulutu mbote oza déjà impur et puis botala pa itozo kende po boyeba biso ba musupele musuko tuka papa Simon pona nia osa non tozo kende na mate ya boromona papa Simon est innocent de tout ça. Est innocent. Nzambelera lati nzoto. Azaka pe na nani na ye. Tempérament tozo ba papa bango misa tozo kabola bango te. Papa diangenda lera zalaki yo zwi micro ndenge to landa ki eleki na nkamba le 8 aoya robotolo an. Papa diangenda robotolo yo micro. Il faut pas te laisser faire. Donc il était comme ça, nature na ye na bonzambene, mais il avait sa nature aussi, yanzoto ya l'attaque. Papa qui soloke lo uti ko loka na butu ye na tonga mais ngenge me sukula maboko nge veta la menga. Ngenge u ave ko beta mabaku pona papa Simon Imba okangani. Alobi nanga mwana nga. Sepeli sanga, celle-là pour ça na bang. Siko bampangi papa Simon alobi no boy. Okosani oloba non papa Simon na rien ngala kekaka. Na zonga ngai oyo cérémonie obino baneko zela basala bino basalela nga sanke na ya kosambela soki wapi. C'est pour vous dire que papa Simon parfois d'ailleurs balobiango nanda kwa nzambe ils ont dit bon luka papa Simon te lui il n'y est pour rien c'est nous. Donc ça veut dire que c'est eux qui dirigent l'église. Babotola papa Simon Lingomba bambuta batata na biso na l'air wana na assemblée moko zaka na 1999 bakeye papa mfuambanza bi papa toye kozong selo Lingomba mfuambanza bi luzi kumfutira dibundo enkia lumbulo bakididio. Vous êtes venu me remettre l'église, vous l'avez eu quand? C'est ce que nous sommes en train de vivre. Quand un pasteur se donne le kilo de dire que lui il n'a rien, c'est nous. Ah mais attends, c'est quelle administration? Même si c'est toi qui as fait des propositions, mais lorsque papa a signé, il s'est engagé. Vous n'allez plus parler à votre nom. Il y a un tata na maman, to pesa na ramayele, to tika ko beta mabaku pona papa Simon Imba okangani. Abengaki te. Donc ndenge to lobaki matin na biso ko zala illustratif. Natina ya bokabwana. Po bango bakanti bango kande bazana documentation. Po biso to bota meki na lingombo te to yaki lobi. Tant tozo tonga tempelo wana pasi ko mema mabanga to mona ki ata bango te. Lelo bango nde bakomi ko loba. Tokotanga oyo papa diangenda lobaki na papa Luntadila natina ya ko changer physionomie ya lingomba oyo. Mukanda oyo ya papa diangenda ezali ya 17 septembre 1969, mingi kutukate na biso na utobotamite. Papa Diangenda dira ceci: vous ne devez pas vous étonner de tout cela, et je n'ai jamais cherché que je devienne une autorité quelconque, parce que je suis très court. Je n'ai pas fait de hautes études, mais malheureusement, il n'y a pas moyen de faire autrement. Le jour que le bon Dieu décidera que je quitte ce monde, j'espère que à partir de ce moment-là, les choses marcheront d'une autre manière. Je me permets quand même de vous signaler que tous ceux qui contribueront à changer la physionomie de cette église kimbangiste auront des difficultés incroyables. Et il y en a qui seront exécutés, même lapidés, pour ne pas avoir suivi à la lettre ce que le bon Dieu a voulu. Yangenda kuntima. Alobi oyo na yebi ke na simananga boko changer na bino. Pendant que nga naza vivant, je ne vous le permettrai pas. Mais quand j'irai, je ne serai plus dans ce monde. Celui qui osera, il aura des difficultés. D'autres seront même exécutés.
mais tout le monde a changé. Tokei na tina bokabwani. Papa Diangenda alobeli pe likambo na bokabwani. Alobi que d'autant plus que parce que na mukanda na bakomela que notre autres la constant moko on dirait na nkamba bazo reconnaître penza ki chef spirituel na yote. Bokabwani ezape ya lelote mais tala ba papa. Ya wana vraiment boli misabiso mais toko loba nenge to yoki na libonde liawa nous devons être siko franc. Batata na ba mama crise sali 15 ans. Photo longa na théorie. Eh papa, sangisa lingoma na yo, sangisa makila masantu, papa 15 ans. To longa na théorie, to leka na pratique. 15 ans de théorie, papa sangisa lingomba, sangisa libota lisantu 15 ans de théorie. Et kabwani ezaka ya kokabwana. D'où photo leka na pratique. Parfois mon frère puisse ne pas partager les mêmes points de vue que nous. Ce qui est d'ailleurs normal, parce que ceux qui résident en ville voient les problèmes d'une autre manière que ceux qui sont au village. Mais ce n'est pas une raison pour qu'il y ait une séparation parmi nous. Jamais. À l'objet, jamais. Faut te faire une copie, une phrase a attiré totalement mon attention quand vous dites que même si votre autorité est reconnue parmi les fidèles de deux camps, mais je pense qu'en Kamba, vous soyez aux monde. Plus loin, Papa Diangenda dira, oh yako kabola lingombo, malamba kange singala kingo, ba boaka iba précipité na fleuve. Ba tata na ba maman, ba na paroisse à Vitry. Et loko ezalia parce qu'il faut vous à la muscler. Likambo yoto zui, oto tela meli. Toko zwango kaka na facilité na bo pété boyete. Satan a foi télé. Satan a l'ingara unité. Soko tangi na kaka na Galate wana bakomi les fruits de l'esprit et les fruits de chair, de la chair. Dans les fruits de la chair, vous trouvez la division, les querelles, l'animosité, que sais-je encore. Lelo oyo ngenda kuntima. Alongo ntekolo ya simo kimbangu na mwilukia wanga nzitani. Longola totala yo. Maman Christine azane chef spirituel te maza mwana ya papa fumambanza lobi oyo nyonso bosala kapona nga bosala pona bana nanga omoni pa biso paroisse Vitry to telemi oh nyonso to sala kapona papa to kosala na maman Christine ce n'est pas le chef spirituel déjà tel le titre on est les gimune fumambanza bien tout ce que vous faites pour moi est-ce que les on a bazaki ba chef spirituel ils étaient même pas encore pour yazana bon moi malobi tout ce que vous faites pour moi ezala nkembo ezala ni bosale la ye nde biso bana papa Simon Kimbangu ya paroisse à Vitry totelemi wana et puis bambuta wana sont des menteurs to landa bango te biso nde tozo tambulisa papa Simon te botika papa Simon bampangi biso bamsu nzamba tia biso elembo bamakamu ebele fozala kaka po tozo pesa na mayele papa kina kufi paix à son âme papa Yureka tindenga message na 6h du matin. Na kokoma bango ya ba jeune wana na monika tie PPN plus na comprendre te mais c'est quoi na benga na yokika bazolela na kei j'étais parmi les premiers ba komati maman Christine akoma ka bakuta biso wana mais bolanda lisolo bambuta na balobi bangonde bazotambolisa tozokende papa to vandi bo vers ba 11h soki midi papa zako yewana général akiti na terrain ba akoti na ndako biso nyo to batami tozo talela tangu papa zakwa akoti na ndako vraiment bampangi tozo keba na makambo yo singa kanda kani uningi nikaulendisa dabuka ko esili soki batuni biso miso kufa biso moko toyeba réponse na biso to suki bongo na komba tata mwana pe molimo santo telema to bonde Ya
Après la partie cultuelle, nous voici arrivés à la deuxième partie de notre culte, appelée communément partie sociale, phase pendant laquelle nous donnons des nouvelles de notre communauté en général et celle de notre paroisse en particulier. Kumbangis! Kumbangis, oye! Kumbangis, oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Donc, maman, il y a eu certains points qu'elle ne peut laisser passer, sans pourtant vous éclairer et aussi éclairer l'opinion kimbangiste. Notre chère maman, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous nous adressons vers vous. Nous nous adressons à vous, maman, vos enfants, en commençant par vos enfants de la paroisse de Vitry, à travers tout ce qui se passe dans notre église, tous les propos malveillants, toutes ces paroles malveillantes et toutes ces injures que l'Église, que les Kimbangis à travers le monde ont tenues contre vous, contre notre Église, contre nos babas. Maman, soyez notre intercesseur. Intercédez pour nous, vos enfants kimbangistes, pour vous demander pardon et que vous transmettez ces pardons, nos doléances auprès de notre papa Simon Kimbangu, nos papa maman Mouilou, pour qu'il nous pardonne. Le monde est fait ainsi. Le monde est difficile à faire comprendre aux gens. La véritable mission que vous avez, la véritable mission qui est claire, nette et précise, il est très difficile que tout un chacun puisse comprendre cela. Très difficile. C'est pour cette raison que nous, enfants de Papa Simon Kimbangu dans cette paroisse-là, nous venons vers vous pour que vous intercédiez, pour que le Seigneur nous pardonne, que Papa Simon Kimbangu nous pardonne. La mission de Maman Christine que vous êtes, c'est une mission qui est une bonne mission. Maman, ne reculez pas, nous sommes avec vous, nous sommes derrière vous, nous sommes ensemble avec vous
nous vous suivrons. Et Papa Mfumandongo nous disait toujours que suivez-moi aveuglement. Kimbangiso ye. Bana Vitry oye. Bana Vitry oye. Bana Vitry oye. Eko ya malembe malembe. Okombo ya tata ya mwana peli mosanto. Nazali na malobi belete. Na banza biso nyonso tango tolongwaki na bandaku. Tolobi na sa motema bino kutu te. Tokende toyoka mama akoloba na biso nini. Nalingi ko s'adresser na bana Vitry. Nako bakisa mingi te. Po papa Motei atei biso kitoko. Namoni eloko nako bakisa te. Ndenge kozalaka tango bakoteya ka biso malamu tobombaka makambo wana et puis tosalela yango. Po makambo ebele toyebi yango te. Me bimi awa ngakutu mususu na bosana na ngai mezaka mwa pasi po likambo nzambe na bosana. Ekozaka na ngaka mwa pasi po na bosana likambo ya nzambe. Papa ndenge atei biso yango wana na kusenga na Papa Rock makambo wana matei wana oyo nyonso elobami awa. O Papa Motei atei biso oyo Papa Lulendo Brice natindaki ye mpo na koki koloba nyonso te. Nasengaki mama sengi akoki koboya te mpo mama mutasengi yango. Lobelanga makambo boye na boye nako repeta yango te bino bolandi yango nyonso fo eleka na ba réseaux sociaux nyonso balanda yango bamona. Nazali kobundelaka likambo ya tata Nzambe, likambo oyo tobengi réconciliation. Ndenge papa lobi na bino na bandi yango lelo te tokozonga kuna te mpo nalingi kutu kosala illusion na makambo yango te. Toza bana Papa Simon Kimbangu tango yoki osambeli Nzambe apesi yo makasi bana Vitry botia susi te. Ngana na susi te na bien et na yebi ke bino bana Vitry pe boya makasi. C'est vrai bozali bato eza kosala bino pasi mais bolanda te bo répondre pété bo finga pété. Ngai na yana respect mingi na batata oyo baboti biso bango misato, Papa Kulutu, Papa Mfuma Mbanza, Papa Mfuma Longo. Na pesaka bango respect mingi. Na pesaka respect mingi na bandeko na ngai na baya na ngai ko banda ya Suzanne ya Marie Mwilu, Papa Simon Kimbangu Kiangani na baleki na bango banso na pesaka bango respect na kopesa bango pe respect. Papa Simon ali ya na ngai na kosenga na bino na ba réseaux sociaux na lingi te bo finga ye na lingi te bo bimisa makambo ndenge na ndenge na lingi likambo wana te soki bolingi kofinga bo finga na bino ngai ndenge na mesana na nga kofinga ma me na lingi na ngai te bo finga ye po na ngai na lingi te. Azali ya na ngai bazali baleki na ngai respect fo ezala
respect fo ezala lelo oyo biso banso libote papa Simon Kimbangu tozali bakoka papa Simon Kimbangu ngai nabotami na papa Diangenda Kuntima Joseph chef spirituel ya liboso soki totali bien mpo makambo sumu ya koloba ezali te papa Mfuma Longo ayeduke nga malamu tata na tata akopesaka éducation epai ya bana na ye papa Kulutu apesi na bana na ye nakaboli te me ezalili ndenge wana papa Mfuma Mbanza apesi na bana ya ye e papa Mfuma Longo apesi mpe na biso bana na ye me edukaki nga kokosa te papa alakisaki nga kokosa te ata mokolo ebanda mpe nabotama na kokosaka te nakolobaka yango mingi ebandeko na nga bayebi ke nakokosaka te kobanda na nkamba gombe mukoto bayebi ke yaya kokosaka te nalongoli nanu ya Suzanne ya Marie na papa Simon Kimbangu kiangani bayebi ke mama Christine akokosaka te lelo na bimi na ba réseaux sociaux mama Christine akosi pona zwa nini naza kosadresse siko na réseaux sociaux pona zwa nini nakokosaka te e nakokosa pe jamais surtout na likambo nzambe blague weyalaka nakoko blage e na blagaka mpe na bato nyonso tu te na bandeko wi na blage moke ngai éducation oyo nazwi bapapa bango misato baza komona ngai Mfuma Longo atali alobi Christine lelo akomi lokuta po edikaki nga boye te Mfuma Longo ayeduke ngai boye te natiana nga moko tata moko ta kolinga te ya bana ne kosaka ngai nakokosa jamais nakokosa jamais mais soki nakosi bapapa bayali banzambe likambo wana foto yebaka yango ke batata na biso bango misato bayali banzambe soki nakosi un jour bakotuna ngai mama okosaki me nalingi kokosa te nalingi kokosa te po bapapa bakosepela te likambo monene boye nakoloba nanga mingi te po elobami mingi se elobami papa si alobi papa moteya te alobi nazali lokuta te na ba réseaux sociaux boyoka nzambe tosambelaka o bino boboyi kondima bazali nzambe ya bomoyi monde entier boyoka ngai kimbangiste nyonso sike yali nakosadresse kuti na monde abatu te nakosadresse na kimbangiste nyonso ya monde entier un peu du respect ngai ndenge nalobi bofinga na bino ndenge bolingi naza te ça ne me fait ni chaud ni froid mutu musu vendredi ayeka na ndako po ya kotala soki naza ndenge nini ngabi naza ndenge nini mbala liboso yango oyo te nabundelaka likambo banda kala Mfuma Longo amoni pasi papa Mfuma Longo amoni pasi naza mwana ya mibalete nazali komona maso eza koleka lera kolia fo eleka ya kolala fo eleka pasi oyo amoni
mais eloko ya tata mwana mutale abatelaka yango te etumba oyo nabandi yango lelo te mais likambo te fumu alongo alobi la vérité te tue mais elle finit toujours par éclater. Fumwalongo alobi la vérité est te tue, mais elle finit toujours par éclater. Likambote. Toyebe pa ito wutite. Mais toyebe pa ito zo kendete. Na Kikongo balobi kututu kidi tuzeyi. Kanti kututakwenda katuzeyi ko. Wana na Kikongo. Komba papa Martorel leki na ngai akoloba yaya zoloba ne solo po yebinga na kosaka te ba yebi na bango ko banda papa Dieudonné na Brazzaville na Nkamba na Mukoto na Ngola papa Paul ayebi ke ya Christine akokosaka te lelo yali le 12 mars yaya vanane na kimia Maman Marianne abotama lelo. Et pas yali alobi Christine wapi. Pas arobenga bon. Bazali komona. Mutako kufaka te. Po RK ile ko musika na ngako expliquer bino. Toyoki makambo ebele na Fumu Alongo. Toyoki makambo ebele na papa Kulutu. Toyoki makambo ebele na Fumu Mbanza. Mais les leçons qui n'ont pas le bien bino to kolala. Nazali mwana mukete. Bientôt 66 ans. Bientôt 66 ans. Na ajo na komi nango. Na kino kosa pour gagner quoi? Mais les cambotés. Fumu Alongo alobi la vérité et te tue. Elle finit toujours par éclater. Bisoban sotokolanda kango. Alobi lisusu qui vivra. Bozong silangango qui vivra nini? Qui vivra verra. Fumu Alongo alobi boy. Toza ko vivre kaka. Tata Nzambe apesa biso makasi. Apesa biso makasi bana vitri bo landate. Bozala makasi. Bozala makasi. Paroisse yali ouverte. Banana blobaki le premier jour. Pona mutunyo sakota. Toponye kolote. Tanto kota kawa. Mukongo yali te, mungala yate, mukongo soka ya Congo Brazzaville, Congo Angola. Bisonyo tozali bana papa Simoki Mbangu. Tozali bana papa Simoki Mbangu ekole yali te. Babengaka kala Kintwadi. Babengaka kala Kintwadi. En français, le Kintwadi est la communauté du... Et la communauté des hommes qui forment la même famille. Kintwadi est la communauté des hommes qui forment une même famille. Famille Otobengi Papa Simoki Mbangu. Famille Otobengi Papa Simoki Mbangu. Mutu nyoso aye na porte wana. Bo benga na mutu te. Ndenge koleka na kepa mususu. Ngana za kubundila kozo yali juste. Papa lobi bolandi. Ngana kubakisa na ngali susu te. Potango na biso ko musika. Dozala bana na bolingo batata na ba maman. Bana na mibeko. Bana na misala. Yango ende papa batikela ki biso richesse munene. Meki mbangiste nyoso na to bosani. Soki na kanisi maloba papa. Alobi mukolo mususu, mikolo ko yaba ko finga bino lisusu te. Elakisi bato ya libanda bako finga lisusu biso te. Mais bato bako finga biso biso moko kimbangiste. Mais likambo te. Tozali ko kende.
epai towuti ndenge nalobi toyebi yango me epai tozokende toyebi yango te. Tozala bana na bolingo, bana na mibeko, bana na misala, okombo ya tata ya mwana peli mosanto. Amen. Tangilanga chapitre oyo 1 roi 3 verset 16 à 28. Yako tangilanga ngo meka ko limbola muke. Tokoyo kana propriétaire batikila biso ka mwatang muke. 1 roi 3, verset 16 à 28. Tokotanga na 1 roi, chapitre 3, verset 16, Maman Lobi tina 28. Maman Lobi, tomeka mwa ko limbola, elinko lobake, le roi Salomon, tango azwaki bokonzi, c'était un roi qui était parmi les rois les plus sages. Et parmi les jugements célèbres qu'il avait rendus, Basimi Bale Babotaki et Sika Moko. Moko, bango nyonso le babotaki bana bazali ko vivre. Mais tango balali Moko par erreur alali mwana na ye mwana ya kufi. Lokwa mona ke moninga ne aza kolala ke na butu malembe a changer bana. Azio ya kufaki apesi atie na mbeto mama wana mwana na azaki na bomoi azio ya bomoi atie pa na ye. Na tongo mama na lera lamuki alinga melisa mwana ne atali oh me mwana nga za kokufa ndenge nini atali basinya bite o mwana nga ite ayebisi muninga ne yo changer mwana na ngai muninga bite o ya bomoi aza mwana nga mwana no akufi nde bakendaki devant roi Salomon ba memi bango o ya liboso alobi roi ya changer mwana na ngai o mso abite mwana ne akufa ki ngai yo za mwana na nga roi alobi bon poto kata likambo couper court boyela ngai epe ale mwana atikali ya bomoi to kata ye ale kabolela bango mibale o yazaki mukolo mwana e amoni pasi o ya 9 mois amonaki na zemi habite mokonzi lokola lingi mwana ngo pesa ye mala mwana za na bomoi na mona ki ata na musika ke akufa na habite bien que maman a tiré conclusion te mengana muzoba na ngala moni mama lingo loba na biso boy que ye akosepela a perdre que lingomba o tata na moneli pasi ekufa te que ya luka honneur pona lingomba tata na moneli pasi ekufa nango me ye a se dédouaner pona honneur na ye ngala moneli bongo na ebite mama na suksi boy na kombo tata mo la pe mo libosan. Merci. Bobo no tanga suna bandaku papa limboli libinu ango na silisi na ngabo na kombo tata ya mwana peli mo santo. Amen. Remercions les conseils de maman. Nous acceptons les conseils de maman au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tokondela na bolingo na bino misa tata mwana peli mo santo papa tokomisi bino lisusu na ndenge bino bobatelaki biso komanda ntongo toyaki na esika oyo papa toyaki koteka te bien kosomba papa me toyaki mpona koyoka liloba na bino papa toyoki ndenge tata sili koteya biso toyoki ndenge mwana bino pa uti kopesa biso maloba moke tosali musala papa bana no papa malgré pasi tala ba sacrifice a boy papa bongisila bana na bino papa bongisila biso banso papa mi pona nini pasi ye papa pona tozangi bolingo tozangi mibeko papa tozangi pe misala papa lobaki biloko na misala so tosali nango te pasi na biso kosila te papa nangongo yo papa papa kulito sanja na binote le 17 mars papa tiki biso na bonzoto
Mais toyebi ke bozali vivant papa. Mingi bakoyebaka likambo wana te. Papa kuli tozali koyoka. Le 17 mars mokolo na yo. Le 22 mars. Papa mfuma nungo botami. Kokufa na kobotama ndenge tokolobaka. Papa kuli totiki biso na bonzoto. Mokozali bomoyi. Papa kuli papa mfuma nungo le 22 botami. Elobi mingi. Bomoni pasi na kati na lingombo oyo. Bofingami. Papa kuli nzoto no malamu te. Me okoya kwa system de kona yo. Avandi wana. Papa fuma longa zoloba no kende mbuta kende. Ndenga za yuko bengela yo. Ponzoto yaki malamu te. Me yo fanda kikaka. Me lelo to moni bino biloko pamba. Onde pasi tozanango. Onde nyongo munene tozanango. To kufisi bino soni papa. Papa kuli tokotala mabe na biso te. Boyo kita biso bana na bino mawa. Biso kamwa. Bongo na mikili na biso Afrique. Tala pasi. Nzale pai. Kufe pai. Ba malade ndenge na ndenge. Papa botala mabe na biso te. Bosalisa biso bana na bino. Bosalisa papa. Olo baki soki na bokabani kaka boye. Pase ko sila te. Papa fuma longo lebi na fuka me na bino ta ko fuka ma. E bokabula lingomba te. Bokabula bana na ngai te. Papa toto cité. Lelo passé. Bamboka na bisona nyoso misato pasi. Mikili mususu pe papa pasi na pasi. Miponi ni pasi leki mingi na boyi matuka misato wana papa. Poto zangi koto sabino. Tomoni bino biloko pamba. Melokuta nzamba ko kufaka te. Lelo ngai mwana bino papa kuli to yebela ki ngai boyo te. Ndenge batu balobi. Yo zaki mutu na vérité te. Bomoni likambo lobi. Ndenge tata mutu ya utu koloba na biso. Papa mfuma longo moni likambo lobi. Papa mfuma mbanze lutu langolo mona bisambo. Ngai mwana bino nazali na kobanga te. Pona kokosaka te. Boyebi ngai boyo te. Mais likambo te. Qui vivra verra. Papa posa na ngizali na senga mingi. Pesa bano surtout ya vitri makasi. Pesa bango makasi papa. Makasi na mabondeli papa. Pesa bango makasi na mabondeli. Pesa biso banso makasi. Poso kosa makasi te olembi. Me bakolemba te. Batali ngai te me batali bino. Tolingi ko kabana yo ko kabana kana mutu te. Salisa bana na bino. O salisa biso banso. Bokansa bana bino bana kati na bopito. Papa sandenge na ndenge papa bokino bimsa bana bino. Hôpital ko sala kana ngosika kitoko te. Na ba prison papa. Ba innocent pe bayali. Bobongisila bango. Na banda kuna bazamba ba problème ndenge na ndenge. Ba santé zali kotungisa. Papa ko batela biso banso. Tolingi ko kabana. Zongisa mwana moko na kati na ndako na yende ngai lakini siku yo. Okombo ya tata ya mwana peli mosanto. Amen. Bokele malamu Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, mise au point de la paroisse de Vitry par rapport à la suite qu'a donné les révérends Mario Katembo et Oumba au courriel de Maman Christine Diangenda Panzou en date. Maman Christine Diangenda tient à porter les éclaircissements et précisions par rapport aux propos de nos trois révérends avec toute la considération possible. Pourquoi Maman Christine Diangenda a adressé ce courriel à Papa Mario?
il vous souviendra que tout le monde sait les propos de nos Mbuta qui disent que ce problème est un problème non familial mais plutôt ecclésiastique. C'est par rapport à tout ça que maman Christine Diangenda a adressé ce courriel. Et nous tenons à préciser, le révérend Mario est le patron du département de l'évangélisation. Donc nous, on se disait que le révérend Mario allait voir son chef hiérarchique pour avoir des directives afin de répondre à maman Christine. Aussi, ce courrier n'a jamais été rendu public par maman. C'est un courriel, pour ne pas dire un email, que maman a envoyé au révérend pasteur Mario. À cette triste et déplorable réaction de nos trois pasteurs, il s'en est sorti une constatation réjouissante qui a attiré l'attention de maman Christine Diangenda. L'engageons davantage avec foi et espérance dans la recherche de l'unité de notre Église et de la famille sainte. Car cela est gage de notre réussite selon les propos de nos trois papas. Propos repris par le chef spirituel de l'Église kimbangiste. Cette constatation réjouissante est que nos trois pasteurs ont soutenu que les assemblées générales, tout comme leur réponse, n'engagent point le chef spirituel, car ce dernier, ainsi que ses conseillers, n'y ont jamais pris part. Seuls ces trois pasteurs en sont responsables tout en engageant l'Église. Comme l'a dit Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mundi Mizala Mayele. Il a été dit aussi par nos trois papas, d'après quelques témoignages, il paraîtrait que Papa Dialungana avait laissé trois chefs spirituels. Donc les Mbuta, pendant les assemblées générales, et aussi pendant l'assemblée générale qui a donné naissance aux résolutions, n'avaient déjà pas en ce temps-là respecté cette parole. Il a été dit, car nous avons vu que les résolutions n'ont pas respecté la volonté de nos trois papas. Car seul un chef spirituel a été nommé et reconnu, plutôt par les résolutions. Il a été dit que nos papas complotent avec les oppositions, avec l'opposition politique et qu'ils font de la politique. De tous nos papas qui sont à 26, chez les 26 égale 1, aussi chez les 3 égale 1, aucun de nos papas ni de nos mamans ne fait la politique. Ils respectent tous l'autorité établie, l'autorité de l'État. Ils ne font point de la politique. Il a été aussi lu un testament laissé par trois clergés kimbanguistes, Papa Samba Katoumouan, Papa Onzungasa. Mais nous tenons à signaler, en tant que kimbanguistes, nous aurions souhaité qu'il nous soit lu dans le temple les recommandations de nos trois papas concernant tout ce qui peut arriver dans l'église kimbanguiste comme litige, comme conflit. Car tout a été dit, tout a été écrit et laissé par Papa Diangenda Kuntima. Il a été dit aussi par ces trois pasteurs, par nos trois pasteurs, par nos trois révérends, que les enfants de la promesse de la famille qui sont lesquels sont seulement ceux-là qui sont nés de Maman Nsaloulou. Est-ce que ceux et ceux-là ont tourné le dos à l'église pour des raisons d'intérêt personnel? Nous tenons à signaler que du vivant de nos trois papas, que tous nos papas et mamans déjà exerçaient. Ils avaient été conviés à des responsabilités données par leur papa. Nous prenons l'exemple de papa Paul Kisolokele, qui a été envoyé en Angola
par Papa Dialungana Kiangani. Des documents attestant ce que nous disons aujourd'hui existent. Nous avons encore l'exemple de Papa Firmin Kisolekele, qui a été envoyé lui à Brazzaville par nos 3 papas. Nous avons Papa Dieudonné Kisolekele, qui a été envoyé à Lubumbashi, qui a même construit le temple de Lubumbashi, inauguré par le chef spirituel, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et nous avons le reste de nos papas qui ont toujours ménagé aucun effort pour l'avancement de l'œuvre de leur grand-père. Donc pour nous, cette famille, les enfants de notre papa, sont indivisibles, car seule leur unité fera notre réussite et non notre échec. Comme l'a dit Papa Simon Kimbangu Kiangani, ceux qui bokaboli biso, vous préparez échec na biso. Ceux qui na bombani na sima, yabande konangai, bokomo nangaite. Aussi, il a été dit que Maman Christine a créé une église. Cela est faux. Maman Christine n'a cessé de répéter et de marteler qu'elle n'a aucun pouvoir de créer une église. Et que Vitry est une paroisse kimbanguiste et non une église. Car pour avoir une église en France, il faut avoir une personnalité juridique délivrée par le ministère de l'Intérieur. Et à Kinshasa, il faut avoir également une personnalité juridique délivrée par le ministère de la Justice. Et il n'en est point pour nous ici à Vitry. Il a été dit aussi que les enfants des papas avaient demandé au papa de prendre le pouvoir. Nous demandons aux kimbanguistes, point de besoin de faire des commentaires là-dessus. Nous avons tous une mémoire du vivant de notre papa. Pouvons-on voir, pouvons-nous imaginer qu'un seul de ces enfants, que ce soit Papa Simon Kimbangu Kiangani, que ce soit Papa Martorel, que ce soit Maman Christine, que ce soit Papa Paul Kisolekele, que ce soit Papa Christophe Kisolekele, Papa Simon King, que sais-je, de Maman Kwakiadi à Maman Solange, croyez-vous réellement du vivant de nos 3 papas que l'un des enfants s'agenouille devant son père pour dire: Papa Kisolekele, tu as vieilli, Papa Dialungana, tu as vieilli, Papa Dangana, tu as vieilli, donne-nous le pouvoir. Est-ce possible? Nous vous laissons répondre, chers fidèles kimbanguistes. Il a été dit aussi que l'adhésion dans l'église kimbanguiste ou la réintégration doit être individuelle. Mais nous avons des précédents. Nous citons la paroisse de Tinyambi-Mbota à Pointe-Noire, une paroisse où le feu pasteur Maketikala, Félix, qui était Ngunza en ce temps-là, mais qui croyait en Simon Kimbangu, avait intégré l'église kimbanguiste avec tous ses fidèles, toute la paroisse. Quand je dis la paroisse, je vais dire par là le bâtiment, la parcelle et tous les fidèles avaient adhéré à l'église kimbanguiste. Et il y a d'autres exemples à vous citer à ce sujet. Alors, nous disons ceci. Maman Christine Dengenda dit ceci. À ces 8 points, vu que ceci n'engage point le chef spirituel, Papa Simon Kimbangu Kiangani, comme l'a dit les 3 pasteurs, alors seuls les révérends Mario, Katende et Rumba rendront compte aux 3 papas. Papa Kisolekele, Papa Dialungana et Papa Dengenda. Pour terminer, Maman Christine a une recommandation aux fidèles kimbanguistes de Vitry. La paroisse de Vitry n'est pas là pour déstabiliser les autres paroisses kimbanguistes. Tout chrétien kimbanguiste de la paroisse de Vitry est libre d'aller visiter nos frères et sœurs kimbanguistes évoluant dans d'autres paroisses. Le respect total et inconditionnel à toute la famille sainte, fils et filles de nos 3 papas. Les fidèles kimbanguistes de Vitry devront rester persévérants, avec foi, dans la recherche de l'unité de notre Église. La paroisse de Vitry s'excuse des propos qui ont choqué plus d'un de nos frères kimbanguistes. Les appellations de 26 égale 1 et 3 égale 1
qu'ils étaient sataniques. Là, il y a eu une incompréhension. Cela voulait tout simplement dire que l'appellation de 26 égale 1 et de 3 égale 1 montre la division qui existe dans notre Église. Et cette division ne fait pas la volonté de nos 3 papas. Mais en aucun cas, la paroisse Kimbangis de Vitry n'a traité et ne traitera nos frères et sœurs de 26 égale 1 ainsi que de 3 égale 1 de satanique, car nous sommes tous un aux yeux de nos 3 papas. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ya solo tozali na canal Kimbangu 1 ya solo na ndenge bouti ko yoka mai oyo ba papa ba bouti ko loba papa pasteur na mai oyo e bouti ko tanga maawa puis to équipe maman ndenge bouti ko lobela ya solo bande ko ngai batata ba mama to banga te to zana kimia totala liboso parce que na tango mwana azali ko botama ya solo mwana umla na libuma mama titango bimaka na tango zo ko sala ena na ye mwana tamblaka mama za na patience papa za na patience bande ko ngai eloka na ko yebisa bino na ko pe ko senga bino to zala na patience totala nde liboso nzambe ba cha une épreuve te mais nzambe a cha bana une épreuve mais nzambe pa ko ngate a cha bana une épreuve to kan sandeli kambo oyo to me basaki te po epeze se mona to banda ko kitsa yango oyo amoni aza na saki na ina mukongo amoni kilo eleki atika ke oyo bazali na capacité ko me basaki baki na ngoti na suka yango na suki boye na komona bimisatu tata mo mpe mo santu amen.